naolambela bino dendon oyo eza likolo ya dendon eza likolo ya dendon na otokisa yango na otyango cabbage na nga oyo ezala kokola chou oyo eza ail oyo eza poussière na nga oyo eza huile oyo eza tomate oyo eza njinja na ngai siko nazolinga natyango na zungu na otya boye nazotokisa yango natie ail na ngai natie oyo eza ndembi omoi nde natie ndembi na ngai nazotia mosukoyo na moto oyo nazotia eza mai poussière na nga lutu moko oyo eza dendon na nga likolo ya dendon nazotia yango donc esali 1h deta mpe esali 1h30 na moto nazotia yango sukoyo tomate omoi nde natie tomate na ngai nsima na otia cabbage mpo cabbage evumelaka te ok nazotika yango sukoyo etoka cabbage na ngai omoni eza lokola chou natia yango mbala moko awa etoka